Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Alors merci beaucoup à Congo France, merci à les boss des boss José Kipumba, merci beaucoup na cadre idéal chez Mère Mila. Puis je vous signale que nous sommes bel et bien en direct na Kinshasa. Puis je vous signale que aujourd'hui on va recevoir l'artiste le mieux coté de la planète parce que c'est lui le vrai, le seul aza un grand parcours, c'est lui, c'est Montana Kamenga, sommet de sommet. Alors, sommet de sommet, il y a beaucoup de gens qui nous suivent à travers Congo France. Alors, bon après-midi. Ouais, merci, merci. Alors, Montana Kamenga, sommet des sommets, il n'y a pas trop à dire. Montana Kamenga, producteur, artiste et musicien, je peux dire politicien. Votre parcours, s'il vous plaît. Ben, artiste et musicien tout court. Il y a combien de temps aussi de la musique? Ben, tout qui est déjà na 26 ans. Hein. Bah, 26 ans. Bah, 26 ans, ouais. Ben, attends, attends, attends. Professionnellement, donc, on a 25 ans de carrière. Donc, 91, donc 91, jusqu'à 2007, total 25 ans de carrière professionnelle. Na 91 et pas général des fois, donc, lelo. Mais avant, il y a un peu na Toronto, na KB Musica. Mais professionnellement, 25 ans. Sommet des sommets, vous avez bénéficié aussi de la musique. Qui était votre parent, et parrain, je peux dire, de la musique congolaise africaine? Ben, je peux dire parrain na ngai, so koloba parrain na nga pa, c'est trop dire. Na baka papa na nga quoi, papa na nga basaliki lelo nakóma mpena ndenge naza boye, eza général Defao, parce que ye azunga dans le néant. Naza kobeta nanga na baorchestre ya biso ya quartier ya Kasavubu, ye azunga dans le néant e abimisi nga na mokili quoi. Donc ye moto aza lokwa papa, donc parrain kutu te, tolobaka papa na ngai, c'est général Defao. Est-ce que pas des fois vous bénéficiez quelque chose? Vous avez gagné beaucoup de choses ou bien vous avez travaillé seulement dans la formation et après au Jagi qui est place aux paradis? Non, nga déjà na bali na bali na Big Star, na boti bana na Big Star, eh, nazwi oyo nakoki kozwa na Big Star. Be nakoma, donc naloba nini? Donc toloba mutuka na nga liboso na Big Star, makambo ebele kaka nazwa nango na Big Star. Donc na Big Star déjà nazalaki déjà naloba posé kaka, naloba en quelque sorte eza bagenre na te, mais na Big Star nazalaki déjà bien. Donc Big Star ezali orchestre oyo efaçonna nga. Oyo ya motuya nazwi na Big Star eza na nkombo, parce que na Big Star déjà, so okei na baBenin, na baCôte d'Ivoire, na baBurkina Faso, na baNigéria, banini, en tout cas so okei, bayebi Montana Kamenga mpo na général Defao. Donc na nkombo na nga na gana bongo na Big Star. Voilà. Alors, merci beaucoup à notre confrère qui nous suit, Julien Botalatala. Merci na cameraman parce qu'il nous a assimilé le travail pas RFI. Alors, reviens sur Montana. Vous avez dit que grâce à Big Star, né le Lozali Star, nos Bali et tout. Est-ce que Big Star, tout le monde est dans la guerre, bakabosi bapanzani, koto nani musicien moko boye akinda Jubile akoma na États-Unis, lelo akomi na Paris, tout ça. Maintenant asimbaki trône, asimbaki pouvoir ya Def Defao. Ah, te, oyebi siko kote nalingelaka siko yango bando koma, oyebi omanke nga trop. Ah, omanke nga trop. Nayebi dernier jour tokutana yo ezalaki na RLTV, eh? Naokesa publicité na mwana nga mwa moke, mwana ngo takola so nayebi siki tozalaka na ya kokamwa. Vraiment, Pacho, nga nalingaka yo trop, mais question posé ngai ke oyebi na Big Star, so nazalaki leader, leader ya Big Star général Defao. Asimbaki makambo. Te, kuna toaki na makambo te, bagwa banini ezalaki te, bagwa oyo moto asimba ezalaki te. Donc leader na biso azalaki nango général Defao, et après général Defao, nga azalaki président ya orchestre wana. Ben, c'est ça. Voilà. Alors, toujours dans la deuxième partie, rapidement, parce que toujours dans moi, parce que le président, il est en pleine répétition. Merci à Mwambi Radjabou, les big boss. Merci à Peter Lukaya. J'ai salué Apocalypse Bella, le grand millionnaire, en direct de États-Unis, na Portland, na PCA Bambota trop. Merci à Mireille Condé, Caviar, en Irlande, na King George. J'ai salué le sommet des sommets, le beau gars de tous les gouverneurs. Il y a André Kimbuta, Motema et Maman Yvette qui nous suivent. Alors, toujours rapidement, et pas à sommet des sommets, Montana Kamenga. Donc aujourd'hui, après Big Star, olekaki mwa moke epai ya les Koraman, Koffi Olomide, les grands Mopao, okumisela bakombo nyonso, tout ça, meilleur moment? Ah, kuna ba meilleur moment eyaki mpe ebele, ezalaki ebele, eyaki vraiment solo na nano otanga oyo pati tosisa te. Eza orchestre moko oyo emarkanga nga e nakumisaka na Nzambe ndenge asalaki ke naleka mpe na Quartier Latin. Vraiment ezalaka plaisir mpo na nga. Combien de chants na Quartier Latin? Natia des chansons na Love Story, zwano ngai na maboko mayo, Lorenzo bien-aimé, oyebi yango, yaka ofuta ngai niongo na ngai ya bakalin, niongo na ngai ya badodolora, nzembo wana. Et puis naye kotya oh, nakomi zoba bolingo ndenge nalingaka yo, mitianaka na ngai ye. Mais ce que osalaka clip ya Général Defao, moral ozalaka ndeni? Parce que babi ben wana ozalaki nango, ozalaki dégâts, place otournaki clip ezali neti na restaurant, mpe réalisation ezalaki ndeni? Général Major, tonosala baclip na biso kuna poto, quartier tosala na mindele, réaction ya mindele oye ayoki nzembo, ake nango, alali, ayebi ke tosala boye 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 boye. Be ezalaki nango bien, ezalaki nango bien, ezalaki toutaka, toyaki na poto, toke vite fait mwa Zambie ele, tozongi, bamisuku mosusu batikala fufa ye balanda. Le tozongi, mopa lokola alingaka kobose dire, mais tokovandisa 2 jours boye te, moto alabongama, tosala clip ya nzembo na yo. E tobengani na ye, tokutani, tosali clip wana. Donc c'est ça quoi. Nga kuna nde nayaka le tosala, nayebi na valise ya forme, mais première fois oyebi na restaurant, nayebi na valise ya forme, mais nalati sikoyo pantalon moko boye ya jean, eza na basinga banini ya voyage, nalati na body nango banini simple kaka na basket moko ya Dikembers kaka. E vieler azoya sikoyo na car, amoni garçon moko boye na mopanzi, oh, abi ah, ayebisa sikoyo bato bakela bi ah, nasepeli na garçon wana, alati bien, ah, alati vraiment bien. Sikoyo leka baluki sikoyo na car ya parke, ayeba bi oh, mais garçon eza Montana ti. C'est pas possible. Eh, ah, toyena so mpe koseka wana. Bon, tobanda clip nga, bo vie nalata, abi te, nde olati nanu boye eza bien, sala na clip nanu boye. E bakote na kimba bambangu banini alo yaka nango kaka, yaka na kaka bongo. Et puis na mwa bord na moko ya rouge na nango cabriolet boye, eyaki kutu atuni nga ah caro bien, nasepeli nanga bi te, yanga te, ya ya vie nanga vivre na te, vango na boye obimisa nga quoi. Asepeli nango, tosala nango mpe clip. Donc c'est ça quoi, donc tosalaki yango bongo. Mpe série mo epanzana. Esaka accident na Grand Hôtel awa, yaka concert ya sortie ya mineur. Dommage kaka na nga natambola nango trop te, ekóma nango musée, vanda nango na ndako. Donc kaka epanzana ti lelo, donc Nzambe eka ye mwa ayebi ko. Donc Kofi Olomide asombela Montana palin, apesi ya bacar, Montana azali mieux payé na quartier plus que d'autres musiciens. Ah. Te, to vie na ngai, nalingaka mingi mopao, nalingaka mingi, aza moto oyo apesanga valeur na mabebele. Basombelanga ndako te, ndenge obiki paci oyo olobisaka bato fort. Aza vie mo, nalingaka ye trop, asala trop mpo na nga, asala vraiment trop mpo na nga. Nakoloba mabe na ye na batv te, nasi naloba yango déjà, ye na Général Defao, nakoya na TV jamais na déconné. Donc soki bato bakanisaka nde bakokanisa wana, problème eza nango te, mais aza lokwa papa epa na nga. Mais bango bampese, bampuku, baniau, tu bazo kofinga Kofi tous les jours na butu, na bainternet partout kofinga. Bamosusu otali azofinga oyo yetiaka parfum koleka na Kofi. Est ce que vraiment bato ndenge nyonso otali bien, mitu na bango eza malamu, baza na bapese na mitu? Bon, ezalaka nango kaka bongo. Omoni, kozala Kofi Olomide, il faut ozala na banerf solide. Kozala Kofi Olomide, il faut na banerf solide, parce que aza, nazoyebisa yo, lelo na Congo, lelo na Afrique, so oyeba tanga artiste oyo atekaka disque, so oyeba tanga deux artistes, Kofi Olomide aza parmi deux artistes ya Afrique oyo batekaka disque. So bayeba tanga lelo star ya monene ya Afrique, bayeba tanga ata trois, Kofi Olomide aza parmi. Parce que omoni, lelo na Congo tozwi bavaleur na ye te. Mais yo oza mopanzi sango, lelo oyo ngano tosali mwa temps tomonanaka te, mais namonako chaque jour na internet, donc esalaka nga plaisir parce que oza international. Mopao ndenge aza na lelo, so oke na baburkina Faso, na babel, nga atambola na ye, donc bayambaka ye lokola roi. Donc aza camarade ya baprésident ya baafrike. Nga nakutana baprésident, nga nakutana neti président kwa Bozize, tokutana nde mpena boye, Kofi apesa ye mbote, wi vice président apesi nga mpena mbote mpo na Kofi. Nakutana na baprésident kwa Marc Bongo na ndako na ye privé, tokemina na mopao, nalakisa ye kiwanzi nzala ebima wana, naolakisa Omar Bongo, aye na mwasi na Edith. Nakutana na baprésident station, tobetana. Donc aza motu oyo oyo balobaka, baloba nanga mpo baloba, mais mopao aza artiste oyo lelo totikali na ye, fo tobatela ye. Ozo comprendre, papa ye azalaki awa ti moto tu kaka ah vie vie boye, ah vie asila, ah, mais lelo akufi, omoni valeur ya papa Wemba. Aza grand artiste mpenza, donc grand oyo a mpenza monene. Donc totikaka na biso bakikongolais wana, tondimaka lere moko bato. Conquixo renvexo ekokisama. Ben, ekokisama. Ozwila mpe pata. Normalement nazwa mpenza ya ba 1 million de dollars te, mais ça va quoi. Conquixo renvexo, ndenge olobelaki yango na Quartier Latin, ndenge osala featuring na Fally, avosala na Fally, bonégociaki ndeni? Parce que makambo oyo esalamaka na moi, esalamaka de na butu. Bonégociaka ndeni? Te, oyo esalama oyo Yo kozala bokoko, mais Fally aza mpe na misi na mindele. Te, aza na eloko te. Mwana bato batika koloba, omoni. Toza masolo ya world, toke na ndenge ya world. Te, te, te. Omoni, lelo ngai nauta kozala victime ya likambo moko boye. Bakoseli nga likambo moko boye mpe panzani mpe oyebi, navanda mpe na ndako, naseka nga bi. Donc seke bato mosusu tokanisa balobaka ye aza sirène, ye aza boye, ye aza boye, ezala nango lokuta. Ozo comprendre? Oyo ndenge olobi, makambo mosusu esalamaka na moi, esalamaka na butu. Wana bandoki, bandoki basalaka na moi mpe na butu. Biso toza biso bandoki te. Mpo makambo mosusu avant eleka na moi, esalamaka deya na soir. Moi ezalaka ekokisami. Te, ngai nano nasala likambo ya bongo te. Conquixo renveso, bokutani na Fally ndeni? Bobulaka ndeni? Fally aza, c'est mon pote, aza motu na nga. Tozala banda kala bien na Quartier Latin, ti lelo tozalaka bien, tobenganaka, tosololaka. Lere na nasala nzembo wana, eyaki nzembo wana embele Jojo Mandiki e namoni Jojo Mandiki, Fally na honore na artiste mwa monene. E natalaki mpe na nzembo nde eza kokende, mpo Fally aza plus, ayembaka plus baworld, ayembaka lokola bamindele, lokola baaméricain banini. Natalaki na Kongo nga, moto aza na bastyle wana eza nani? Fally. Nabengi ye, nasololi na ye, azalaki vraiment, azalaki déjà direct. Nde nabengaka be, en tout cas sommet son ifo na ya koyemba. Et puis sikoyo Fally, sikoyo moto akomi kodéranger nga sikoyo mpo ya koyemba. Nayebaka jour yango toyaki na studio, toyaki na studio, toenregistre, tosisi. Le nabimi naka na studio, nando okende boye, oh, Fally bo studio moto azalaki na kitambo. Ah, nakomi nde atina babandala bakoto awa banini awa. Fally abenga mais some nde nini fo nayembanga bia. Nabengi sikoyo ingénieur de son Amberson Said na bion, tozonga studio, Fally ya oyemba. Tozongi, nga kolela, ozonga na ekuta ye déjà, akomi déjà na studio, aye na baboboka kese baedi badiata banini. Tokoti na studio, ndeko nanga akoti, ayemba mpenza sans faute. Donc esalanga bien, ouais. Vous avez fait combien d'albums au sein ya orchestre na yo? Ben, orchestre nanga oyo sikoyo tosala, donc tosali Conclusion Renverso et tosali single Bébé Buchu. Toyesa sikoyo album Bébé Buchu, toyesa sikoyo single mosusu tosali mikolo oyo ya oyo ezobeta, nzembo mboka ndolo na wana yembeli grand pote Lucien Bata. Sikoyo toza na studio, kala te disque na biso tobima Jenda, album oyo tosala sika Jenda ko. Est-ce que chef de coutumier mokonzi ya bayenzi Pacho RFI, est-ce que aza na dédicace déjà? Ah, yo ya famille te, ndeko na ngai. Yo kutu makambo tokolobela yango na batv boye te, parce que oza moto ozala na yo trop. Nakuta tino buro mpela ndenge ngengenge. En tout cas félicitation buro. Natali buro wana ngengenge mpena na santi mpendake non, parce que buro banda kala, banda kala azalaki kaka na France ma musique. Tondimaka mpe bato, aza artiste mo ayeba partout na baibija bawapi. Soki otuni buro mpela, bayebi moto asala ndombolo. Félicitation, tocontinue kaka, courage, kobaisser les bras te, bunda kaka. Je salue président Dom la Lille en direct de Lille, motema mama Magui. Dom la Lille, nazolia te. Oyebisingaki no baplace oyo, mais nazomona te, donc nazomona te. Napesi ye mbota trop. Si ya Molex Aigle Noir na Paris, Willy Sionga le grand producteur WS sommet de sommet oyo, bana poto, bana mokili mobima oyebi Willy Sionga. Oh, na bébé toto sonné dernièrement album nanga Bébé Buchu na wa fallait yimta distribuer yango. Motema leader bangala. Azaka kuna mois d'août, mais lera yoka album wana, abenga ngai moko Willy Sionga, abenga ngai bi eh oyo betaka nde musique. Koko la. Eh, abi obetaka nde boye. Non, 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 kutu rappeler nga na kobenga ye. Eh, Willy Sionga, naza na numéro na kobenga yo, na kobenga yo. Alors napesi mbote toro na basi ya kitoko tu na Bruxelles pour le 24 décembre oyo, soirée mo ezosama na Bruxelles wana, musique originale, Tabu Fatu, Lili Lombe, Gisèle Zinda, bino to babisous trop. Boza ebele, bamoboliki ebele mpe bamomo wala boka bino tu bajeti bilomba, bambota trop. Napesi Sandra ya bambota trop. Donc bino tu babisous trop mpo boleki ebele. Napesi su na London wana Aminata la Cissé, Sandra Smith, Mama Rifa tala bana, napesi mbote Sandra Kazadi, bino tu bambote, batuturo baize bola, bino tu bachibo apula Ballon d'Or yo te, bambota trop. Sommet de sommet oyo, moto atolia mbongo ne mikolo oyo, aza patron, aza na mbongo ebele mikolo oyo, Apocalypse Bella le millionnaire, mwa nzembo mpe esala mwa bien. Alors sommet de sommet, pesa biso programme ya orchestre, parce que outi dernièrement Brazzaville, bayebisi nga pa ya tonton Lucien Ngayami na moninga ya le PDG Orion, pesa tala te Lucien Ebata, PDG Orion. Napesi ye mbote na Ted Tendai na kati ya Orient. Eh, bayebisi ngaki okende na Brazza, obeti Brazza, tout le monde d'accord, bayebi bafarotaki yo mpe. Donc nayebisi yo, Brazza, banda tobanda, nakenda Brazza trop, hein. Nakenda ata ba 983 fois nakenda Brazza na baorchestre bato kua. Nakenda na Big Star kutu ekomi eloko ya palais quartier la te mpe tokenda chaque, donc na ba chaque année tokende ba 3 4 fois. Mais tour nake nga moko, vraiment nakumisi Nzambe, parce que kobanda fai kuna elo image, donc kobanda na beach Ngobila ti na baconcert eleki vraiment très bien. Nazo remercier moto abengisaki ngai, John Lung, aza na moto mbongo, balinga batanga komona ete mobali ya mama Michel Dada. Donc na remercier bango, vraiment elekaki très bien, très bien. Et puis tozonga susu na décembre awa, toza su na Brazzaville e tozokende 1 4 matin awa, tokebeta na Mwanda, école moko esalami kuna, complexe scolaire Mwanda Pambo. Tozokende obeta kuna na école wana, tokobeta lokola tokobeta samedi na école wana et dimanche nango nde tokobeta na plage na bango. Et inchallah tokokatisa soyo basali mo eloko moko kuna, tosi tosola ye déjà. Après yango nde tokende nini e Brazzaville e batournée na biso. Je crois oyebiki toaki na batournée. Ça veut dire na décembre oza no Kinshasa quoi? Te, naozala te, naozala décembre to biso ozala te. Ça veut dire que mwa eloko ezokota, mwa eloko Kinshasa bowule, opesaka mwa eloko te, alesa bana bowule. Biso, donc nga aza na artiste oyo yo oyebi, nga nalobaka to te, mais nasalaka makambo na nga bien. Donc naza moto nasenga na Nzambe apesanga ebele te, ekopesanga mpe vertige quoi, apesanga mpe ya moke te mpona bima l'échec te, mais apesanga oyo sosamelaka mongongo na ye. Je crois Nzambe asala yango, yo oyebi Nzambe asala yango. Donc c'est ça quoi. Toutaki Zimbabwe, apesa programme, toutaki Zimbabwe, tozalaki na Zambie. Zambie kutu tobetaki na Nigérie moko boye, garçon mabi mikolo asala succès, ayebisi Chetemba kayembe po Chetemba moto abengisa ye nga, abi: "This guy Montana, I know this guy." Donc ayebisi eke nayebi garçon Montana, parce que lere nga na oyemba, ye azalaki nano na ntiki, mais lelo asala succès na ye. Bo ya Nzambe ndenge asala makambo na ye. E totaki plusieurs fois Lubumbashi, Kasumbalesa. Nga artiste ya liboso nabeti concert na Kasumbalesa, Kasumbalesa na tobeta na Kasumbalesa, Kolwezi. E toye le toye awa, touti Kasangulu, mboka neti tobeta Kulungongo, touti deux fois Matadi, touti su Boma. Sikoyo mpo tosukisa, tokanga mpenza Bakongo nyonso, mpo tobandi na Kasango, sikoyo tosukisa nde na Mwanda semaine ezoya oyo. Donc c'est ça quoi, tozobundana soka malembe malembe. Alors, totikali na question suka pour clôturer l'émission en beauté. Je salue la belle de belle en direct de Irlande, Mireille Condé Caviar, bah, gros bisous à trop. Et Mbote Mingi, balobi Christian Konda Radar, balobi Mokonzanasi, Maréchal Iesa na Dallas, yolo ezo na restaurant na kitoko kolia makaku ngai ngai kitoko elengi, na liboke kuna elengi. Motalaka menga yo mission na bino. Bamise baza wana, esenga mwa koli ata mwa baparfait banini, botinde bamise awapesa mpe numéro ya contact ya bureau, bobenga, botinda mwa eloko. Soki eloko te, nga nalobaka fo mwa eloko ekota mpo orchestre ezotambola, ezokovoyage. Napesi mbote na Christelle Sasungesu, napesi mbote na papa na nga Jean Dominique Okemba motema Magio, Banque de France. Mama nakoyaka na Braza parce que nazali na mwa embargo, mais nazozonga. Merci na Didier Mbenga, yo oyebi mutu na ngai, tomela ba whisky, yo oyebi, topesi yo mbote. Honorable Alain Kwala, ministre na biso, napesi mbote. Bino to bambota trop, boza ebele, boza ebele, donc napesi bino mbota trop. Alors président, tokomokende na suka tout ça. Lelo oyo oza les grands chanteurs, les grands leaders, leki na bino Héritier Watanabe, la pulga moto na tembe, ayoti kobimisa album oyo ezali Carrière d'honneur retirada. Mpona yo yaya, oyoki yango ndenge? Bon, d'abord na opesi na félicitation, parce que nayokaki album yango, nayokaki nzembo na ye, ça va. Omoni badisque ezosalama nango, fosala mpe disque kwa disque ya professionnel ezali mosu mpe mosu omona atie makeyele, mais disque ya nango professionnel te, eza nango kaka bongo. Mais nayoki mpenza disque ya Wata, donc eza mpenza disque mo oyebi banzembo etikala, parce que nzembo ifo etikala. Donc asali mpenza disque moko ya bien. Félicitation d'abord. Et eloko nga nakosenga na ye kaka, azala na motema bopapa, parce que lelo sikoyo akomi leader, asali na asala orchestre na moto aye na esprit na ye. Donc mpona kokamba bato yaka mpasi, mais azala mpena na motema bopapa mpo eloko ne eke liboso. Et puis nzela azolanda wana eza nzela mo mpasi, ozala mpe na banzube na nzela banini, mais azalaka mobali, parce que début na ye déjà eza bien, parce que so obandi début ya bien wana, plus de chance ya kokende liboso makasi. À part ça, aza na producteur moko ya bien, David Monso. Aa moto so akangami na ye, je crois amema ye mosika. Mais disque na ye déjà, en tout cas ça va. Ebongo Manda Chante? Manda Chante, nayoki banzembo na ye, nzembo na ye mo azoyimba oyo ya bomona na ngai, namona nde makambo kokendenge na mélodie moko ya bien, mélodie. Omoni Manda aza, Manda baza bachanteur oyo oyo omoni kala bato bazoyemba mi bapremière, mais Manda lere aye, aye na ténor. Ça veut dire que Manda aye na ténor? Manda bon. Azopela ye mosa mombonda te. Nayebi solo moko, omoni te te te. Nga sikoyo, ngai sikoyo na, comment dirais-je, fanatique c'est trop dire, mais Manda nasepelaka na ye, nasepelaka na Manda, façon na ye oyemba, façon na ye kozala. Aza donc na baza master na nga. L'air towana ba Big Star, nga Manda na Wenge, mais nga na Manda tobetaka deya banzonzingi. Mona nga nazwi bagiwa Nzambe, bajager ye mpe abeni mwa bato na ye, bashushu eradi oyo abinaka, oyo akoma lelo na Belgique wana. Tokobetaka biso ndule mona na banjili kuna, tole mpe bala lifa mpe ayebi te, ozo comprendre. Donc aza moto aza na aza na aza na aza na aza na charisme na ye, ayebi boulot na ye. Bonne chance kaka a persévérer. Album na ye na eza banzembo, bachanson éducatif, c'est bon. Mais président, basi ya kitoko bazotala biso, parce que émission eza nde basi balandaka yango trop. Joel Akele, mwasi aza na nzela mino kitoko na Paris wana, napesi mbote. Ya fana na Champs Élysées, napesi mbote na te na Tour Eiffel. Dominique Bilonda, mwasi aza molai, misu kitoko, misu noka japonaise. Mami Kalonda, tu basi ya kitoko baleki kitoko trop, bazotala biso, tout ça. Président, pesa biso numéro ya contact mpe explique biso lieu ya répétition po esa basi to ya kitoko bazolanda biso, parce que na orchestre no moni mikolo basi bazoya mingi, mibali tozo répéter wapi? Nga na sala répétition na hôtel La Crèche, na sur Victoire wana, na hôtel La Crèche wana. Donc nasalaka chaque mardi et mercredi. Biso wana na soirée 10 heures ti ba 19 heures. Donc tosalaka mpenza rep oyo ezalaka boye mpenza, bono travaille ke o rep oyo eyakaka bozo tosala mpenza rep de 10 heures ti 19 heures. Et mpona numéro ya contact, numéro ya contact eyali oyo bakozwa biso, ezali cordon, eza 00243, hein, pesa 00243 90 308 528 et puis 2 na suka. Donc 00243 90, donc 90, nous la France ba 90 308 528 et puis 2. Bato ba excuse nga ndenge nazozwa numéro kuna mpongo na rasu na telefone te, bayibanga tu, bakenda na tu na bandela vie ya zéro. Donc mais eloko nga nakoloba kaka ke vraiment boutique oyo 1000 ans ya mare 1000 ans quoi. Mare 1000 azalaka nde na Londres, mais apense na bana Congo. Omoni lere mo neti biso bamusicien kokende po te koma mwa pasi neti babiso boye kolata na préfère nakota kaka Légal. Siko Légal na Kini ekoma kaka ngwanzu na ngwanzu. Donc omona publicité ebele na TV, mais so okoti boye, elambango so yo moko tozosimbaka elamba boye ekatani déjà. Mais mare Mila ayelisi na boutique do baplan mpenza awa, tout eza. Namoni bazara ye, namoni ba HM basala na bacome comme des garçons, namoni baGaultier, namoni baGriffe oyo tomonaka na poto. Donc je crois na kofélicité kaka. Eloko na osenge kaka, so baarrive agenda, abengaka nga mo avant loko natandi te mpo nga juste akuta abengaka nga J3 kutu abengaka nga so biloko nani nga tia, babengaka mpe na Montana mpo so oke na J3 omona kombo nanga eza. Parce que mpe la champagne. Oh, nga akenda ntina ndako ya J3 mpe azwi mpe bodi na likolo, abwakeli nga boye. Bato bayebi tuna baelize mbongo, babiju mbongo bayebisa. Donc naosengaka na mare Mila, so barivage ye avatanda, abengaka mpe biso, toyaka topunapuna ata na trois mensualité, tokofuta kaka. Mais nde boutique vraiment, coup de chapeau, nasepeli mpena na boutique. Donc banorme mpena mikili quoi. Baotala biso epai ya Amanda la Guichesse, balobi ayi tolia deja million mikolo oyo. Amanda la Guichesse, napesi ye mbote, mwasi ya kitoko, tout ça. Président, bambote, toclôture. Te, Amanda la Duchesse, napesi kaka mbote. Etalaka oyo elobi Pacho RFI, moto akoboya yango aza te. Soki oboya yango moko, ozala kaka ndoki, olokaka na butu, olokaka mpe na moi. Donc nakopesi cordon na biso Charlie Bukaka mbote, Olivier Mbemba, Debs Mutombo et Godard Kengamu aza na Paris. Donc membre orchestre na nga ake Paris mpona membre orchestre bake mibale, donc na Benji Garemo. Donc je crois que d'ici peu du temps nga mo mpe na oya. Et napesi oncle na ngai Emando Ngala, ye mpe ayaki a mpona orchestre, mais azongi deya poto. Emando Ngala, Valentin Vangus, grand frère propre Valentin Vangus, Ricky Manitou, Don Pete, tonton Mayalos na poto. Soki oke na Suisse, oncle na ngai Maurice Spencer, Odenga Bakani, Jean-Louis Bitumba, Jean-Louis Bikunda, Maître Mandongala, to quatrième fois te. Maître Zephy. Maître ba Maître Zephy, donc bato tout baka na poto, ba Douve Moweni wana, soki ngokanga mama montala, faut qu'il pas Douve Moweni et Anima ya Los, et puis Rachidi Ntima de Boston. Donc veut dire makambo na nga to elekaka chez bato to ya poto. Bozomanke biso, toyebi kaka ke un jour so Nzambe asungi, baconseil ezonga, toya kobetaka na biso, problème ya te. Alors je salue mon confrère Franck Stemay, Mbote Mingi, Aina Fitol Juvenal, on a bete kao kalaté la troisième corde. Alors merci beaucoup la bande de goto la biso, merci beaucoup. Na Pas donc omoni, talaka yo vraiment, namoni santé kitoko. Talaka moto afanda na ndenge bota. Chef coutumier. Donc leki ya leki ya André Kimbuta, donc nga nabengaka les mathématiques au profit de la ville, veut dire vieux atya mayele na ville. Président, lelo moko nanga senga no kaka gouverneur, il est combattu mais jamais abattu, asali trop. Bokosala nzembo moko te ya ville province ya Kinshasa, nga mona memela yaya na main propre. Problème ya te, me mbongo nde, mbongo nde akokota studio. Osala ngai te. So bapesi so kaka mbongo kaka, so bapesi kaka so wa André Mbuta wana, wana vie na ngai, je crois soki banzembo album na nga tuna azangisa babwaka ye te, nabwaka mpena na vie te. En tout cas abengisaki nga dernièrement na makambo abimi mobale, mais bayelenga mpena invitation mpa ya Willy Bimi e na voyageaki, donc tomonani nanu te na baka na tomona. Osali CD, opesa nga, nga mona azokomisa. Napesi mbote na ya na nga moto na Godard, ministre ya Jeunesse et Sport, les dirigeants, napesi ye mbote. Napesi mama Yvette Kimbuta, mama merci na soutien nazotala mpe biso. Merci na bandeko nyonso baotala mpe biso. Naokaki de la forêt mpe abengai nga lobi de la finda, napesi ye mbote trop. Bon retour au pays, azokende mpa Ngola. Donc rr tula masa pacho panda yo yebi aza na ministre Kambai, donc napesi bango mbote. Force plus force la force, tokosoutenir. Limbisanga, pardon, nazo tokende na États-Unis wana, nazomona Faris Kipupa, veut dire jeune producteur oyo azosalaki baorchestre ekende États-Unis, et puis Girbo Mwanza, veut dire ami d'enfance quoi, moto azwa mbongo na ba 7h30 le balunda ebandi sika, donc ye anginda de asomba bandako bapale banini. Napesi bino mbote, donc bana estate tout quoi. Jani Mungu mtoto wa mama na Calgary, napesi mbote. Meme Sifa na Montréal, napesi mbote. Merci à Maître Zimakora na Montréal, Eliot Mundobe Sek na Montréal, napesi basa kitoko tu na Suisse, Nadine Fuji motema na no Manuela, boza ebele. Biso komi na suka, so nabwaki bino misusu te, boza ebele. Maître Zefi, Maître Camionnette Mbola descendant Simboki Mbango, yo yebi Lizaka Suma avant 12 ans de pouvoir. Basi boleki nde ebele lelo, na dose bino mpo boleki ebele, boleki ebele ntina baAllemagne mpo awa eza elengi. Je vous signale que chaque semaine moto alaka mingi sommet de sommet, bonozwa actualité, barépétition na ye mpo émission oyo balandango makasi na Congo France, parce que eza number one basite tout na niveau ya poto. Merci à mon confrère Gilles Botalatala, tala lelo oyo, tala blague okwe. Patrivlikama, tala lelo oyo moi nabwaki Milan trop. Mare Mila nasepeli na ye kaka mpo na kei. Sikoyo mare Milan, sikoyo oyo tozobwaka eza mare Mila ya bato ya tala. Ngai mama Mila. Donc Milan, nga mpe naka na Milan. Ngai. Nga azalaka na Milan. Wana te mare Santa. Donc mare Milan pale, mare abota balifanto. Sikoyo olei nabwaka sikoyo Milan, sikoyo oyo ya Londres, sikoyo ntanga nanga kombo te, elokelanga baproblème, mais Milan ya Londres aza mwasi ya bato. Tala lelo oyo, tala lelo oyo e oyebi ke napesi Gilet Botalatala mbote, Gilet Botalatala mbote ya troko. Alors merci beaucoup et merci la cameraman Asali Moussala Lelo. Napesi mbote trop. Je vous signale que sur le Ngoso boutique Blamba est bien et à domicile. Contactez-nous si 8 décembre chez ma mère Milan. Ça veut dire que bah, député, bah, sénateur, bah, femme d'affaires, bah, bah, tout, tout. Alors merci à Gianni Mungu Mutoto à Mama en direct de Calgary, napesi mbote au Canada. Toujours soutien Christian Konda, Radar de Nancy, toujours Nathan. Anna Maïti, Dimon Mikolote, Betty Kapamba, napesi mbote. Puis Meme Sifa na Montréal, Chanel Amber, bah, bisous trop quoi. Ça fait Lopez, bah, vous êtes belé, bye bye quoi. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.